Bandeko, lelo toza na mokolo ya masese. Nayeli bino masese ya mokili ya bato ya Tata Nzambe ndenge totambolaka. Mokili ya Nzambe ezali mokili faut ozala na bwanya. Bandeko, nazwi mwa grace wana mpe nazwa grace wana banda kala ya masese. Alors nalabaki kokabola yango na bino, kolakisa bino ke vie oyo toza na kati ya se oyo ya mabele ezali vie epesami mpo na moto nyonso. Yango tolobaka na adage moko boye, moi ebimaka mpo na moto nyonso. Ebimaka mpo na groupe ya bato te. Moi ebimaka mpo na ngai na yo. Mais lolenge totambolaka na mokili ya Tata Nzambe, totambolaka ndenge moko te. Bato mosusu bazalaka na chance na vie na bango, mais bayaka ko compliquer yango. Eza na bato ebele na kati ya mokili bazwa opportunite ya kotanga, mais bazanga bato kofutela bango kelasi. Olandi nga bien, baza na opportunite ya kotanga, baza na face donc il peut étudier, mais bazangi bato ya kofutela bango kelasi. Mais yo moto ozwaki chance wana ya kotanga, mais komona te ke yo ozalaki mayele koleka baninga nyonso. Kolingaka mpe te ke soki yo omoni ke yo ozwaki chance ya kotanga, ke obanda komona ke yo ozalaki likolo ya bato nyonso oyo bazwaki chance wana te. Yango tolobi na mokili ya Tata Nzambe, sala ngele. Tambola mikende, yeba epai nini okotya makolo, yeba epai nini yo olingi otya likolo. Bato mosusu na mokili bapesa bango ba opportunité nyonso te oyo bato mosusu bazwa. Yango bato bakoma mitema mabe na mokili. Moto mosusu okobetele lisolo ya likambo oyo olingi osala, ye azwi amemi yango na ndenge ya mabe, ake kotia yango na basangoma, banganga-kisi, Batu ya mitema mabe, ba derobeurs oyo nga nabengaka chaque fois, batu oyo bayaka toujours ko bloquer chance ya batu. Yango tozopekisa, yango totangisa batu butu moyi, faites attention meme na nzela ya ba Facebook. Okomona otie photo na yo, yo okanisi batu nionso bakosepela na yango. Non, batu nionso bakosepela na yango te. Moto mosusu akozwa foto na yo, akofongola yo, aluki yo, atali yo, abendi yo, adecortike yo. Abi, tala oyo. Moto mosusu ayina yo kaka boye, osala ye eloko te na vie. Donc omona kaka yo, papa Edi, asepelaka na yo te. Ata yo osali lolenge nini, ata yo opesi ye ndenge nini, Ye aza kaka na likundu na kati ya motema na ye. Azolinga kofungola motema na ye te. Donc ye aza moto atikala kaka mabe. Donc conseil na kopesa bino na maseso ezali ke na mokili ya Tata Nzambe sala ni ngele. Yeba lolenge ya kotambola. Yeba lolemo na oyo ozoloba na nani. Yeba monoko na ozo kosola na nani. Po eza na bato batangama na mokili bango bazalaka kaka mitema mabe. Wuta babotama. Tobengaka ba misusu basalaka semblant, tobakisi bango na pluriel les sembleurs. Donc oza nde tosala les sembleurs, bazali donc azali mutu atangama azala kaka bongo. Donc ye asepelaka na na oyo osalaka te. Yo okanisaka ke oyo ozosala ye azosepela nango. Non, lui n'est pas d'accord de toi. Donc mokili sala ningele, yebani ya kotambola na nani oyo okosolola na ye. Ndeko, zwa mayele na oyo Papa Edi ayeli yo na mokolo ya lelo. Lobi tokobakisa mingi. Tobetaka masese oyo pona kotiola moto te, mais toya kotalisa bato mitema mabe ba changer. Toke susu na mosika, bato mosusu bazwaka ba opportunite ya komona mboka mondele, mais tango mosusu ba misusu pe bazwaka chance wana te. Ba oyo batikali na Afrique, tosekaka bango te, mais mingi pe baza na kati ya Afrique baza malamu koleka biso kutu bato toza libanda, pe mingi baza kitoko pe makasi koleka na ba oyo baza na mboka mondele. Omona oza na mboka mondele moza ko evoluer te, okoyeba te nini peut-être oali reclamer quelque part avec spiritualité moko boye, soit ya famille, soit makambo moko boye osala quelque part elandaka yo. Ndeko, fongola ni motema na yo, tika likundu. Tika ni likundu, okofungwama. Okomona ndeko mosusu na mokili, Banda asalaka makambo na ye esimbaka kaka te. Baninga ba kofungama ba nzoto ba koya minene mais ye tellement que a motema mabe na niveau moko ke motema na ye ya moyindo etinda ye nzoto eliamaka kaka. Nzoto ekosila ye, nzoto ekosila ye. Mpo na nini? Makambo mabe, makanisi mabe. Bandeko balandi, toye kopesa mbote na bandeko oyo balandaka biso na kati ya Ediba TV mwana Congo mpe na kati ya Ediba TV mwana mboka Congo mpe na kati ya Djino Media. Toza na ba chaine oyo eyei mpo na kolakisa bino mpe kolendisa bino ba masese mpe kolakisa bino lolenge nini ya kotambola na kati ya mokili ya Tata Nzambe. Mpo na mokolo ya lelo tosuki wana, topesi bino bambote mpe bye bye, tomonani lobi soki Yesu azongi te.